Bibi, grâce mi. Chouankana, Aputoué, Alain Boïka, président Micha Kingelema. Vous me tard que jamais. La raison, Diego Kao, vas-y. Ma tondo mingi na bino banso bozuli bako ya kolanda émission na bino parlons du Congo. Tolobaki na chaîne YouTube oyo MM TV peko tondo la mayamboka Congo. Tolobaki na chaîne YouTube oyo MM TV toko pesa makanisi po na mboka Congo. Pamba te tomoni mboka na biso Congo ezokota mbutu mbutu 10 jours au jour. Ce qui totali makanisi ya bayi mboka na ba ebaza na kati ya mboka na ba ebaza libanda ya mboka susi na bango ezali moko mboka na bango Congo. Mboka oyo bakoko batikela biso, mboka oyo tozo vivre na yango lelo, pe mboka oyo tokotikela bana ya bana na biso. Kasi nini ekoleka na mboka oyo Congo? Tolobaki yambo tokota siki siki po tokungola mayi ya Congo, esengeli tobeta na lisolo ya bayi bakenda sango, bayi babima libanda ya mboka, bayi tobengaka bakombatan. Bandeko oyo bakombatan, bazali banani? Bayeto benga ka ba combattant solo bazali nani bazali bana ya mboka Congo ba bima libanda ya mboka Congo pona ko kende ko luka libanda kasi ebele ya makambi makana mboka oyo ezalaka bango basusu balobi bato to benga ba combattant baza bato oyo mitu esalaka malamu te baza bato oyo malili ekanga bango kasi basusu balobi te bazali bato mayele basi pe mibali ya mpiko. Solo ba etobenga ba combattant ba linga mboka oyo Congo nga Isaac Maela na ndimi yango pona nini bazali basi pe mibali ya mpiko oyo balamukaka tongo nyonso basala kamisala oyo ebele ya ba imboka aba kokusala te kasi na misolo na bango ndambu ndombo oyo bakwaka ce qui totali transport a commun en République démocratique du Congo ezali mituka oyo utaka libanda eyaka awa transport ya l'état eza moins. Il y a pas longtemps ici, tu as dit qu'il y a un vaccin moko, il y a que ya awa na moka Congo pe na Afrique pour na ko bébé sa bon moya ba africain. Eza banani ba tondola ki yango, ezali ba combattant. Ba to bazali banda ya mboka, ba lala ka pongite. Tango nyonso baluka ko yeba nini ekoleka na monde, nini ekoleka na mboka na biso Congo. Ba kebisi biso na musika, attention nos frères compatriotes. Ce qui vaccine et yé bozwa te, banani ba combattant. Kasi soki totali bayi politique o baza awa na kati ya mboka bayoka ki yango kasi moko te ayaki ko révéler fe wana basi ya makasi pe mibali ya makasi solo mo Congo pays va très mal. Le Congo va de théâtre en théâtre to yebite sa saipi na baye baza na pouvoir na baye to kobenga ba opoza bato ya mayele ba nani bako lwa bo solo po na mboka oyo Congo. Il n'y a pas longtemps, tant que la pandémie est yaki, il a fallu moko ekota na état d'urgence. To yoki quelque part ba lobby ba ebaza na pouvoir, il ne fallait pas les deux chambres et se réunir à congrès. Donc assemblée nationale na sénat. Pona makanisi na bango ba tonoli constitution boy. Sénat na parlement ekoko fan de sika mokote. Kasi ba emususi ya ngamba lobby te. Nenge constitution lobby avant le président de la République a lancé état d'urgence et bonaki assemblée nationale na sénat ba se réunir à congrès batiki population congolaise kakabui toujours baté banani balobi makamba bo solo donc population congolaise ko matiti et ko biloko pamba o ba yi politique ba ko sakaname bango balingi boyebi adage o lobaka soki ba nzoko bazoko bunda nini yoka passe boyebi yango Congo e komi na yango terrain ya football oyo bana bako uta na quartier oyo na quartier oyo baye ko beta balle na terrain za non clôturé pe équipe oyo ko ya s'imposer nanga yango elingi er bako beta na er bako silisa
solo toko ba ke Congo ezali état indépendant toni tunanan solo toko ba ke Congo eza état souverain toko comprendre te peut toko sosolate na mboka au Congo exactement toko kenda wapi peuple congolais azana posa alia peuple congolais azana posa soki abeli azwa soin peuple congolais azana posa apema mon pepe ya solo solo kasi toko la mukana tongo éveil patriotique y avec Pascal Mokuna lobi na tongo to la muki affaire mami Chibola toko la la lobi kuna to la muki Ibrahim Kabila oh mon pays Congo mais Congo ezali kozala yeko zwa yango te Congo eko za makambo eza ko simba yango te yango to lobi na émission au parlons du Congo toko lobi la République démocratique du Congo où ils ont mabelé na biso mabelé ya ba koko na biso bien sûr nous allons parler de la culture de la politique et de la religion ce qui te joue libaku toko yemba bande ko ba paya ou ba sala ka misala ya politique misala ya culture pe misala ya religion to solo na bango Congo yango za ya nani nani aiko tika nani na Congo peto ko tuna mituna nani akobongisa Congo kasi to bandi na baye bini bobima libanda ya mboka na baye toza na kati ya mboka esengeli to benga na kananzela ya singa to solo laka tango toko lebela ka Congo to bosana ka bolingo ya Congo te tango toko kritika ka Congo to bosana ka intérêt ya Congo te solo ba raison eza diverse kasi mama pe tata na biso ezali République démocratique du Congo ata toko bundana ata toko welana kasi na suka ya masolo na biso to solo la kamakambu ya République démocratique du Congo bayimbo kabako mituna mituna aller dans un ordre dispersé bato bako ki kolonga bayi politique na biso bako kenda na nzela ya kotenga matengama oyalingi oyote oyalingi oyote oyaleki oy na mayele oyaleki on experience est-ce que ceux qui bon moko na bayi politique na biso ezalité est-ce que République démocratique du Congo eko décollé toza komituna mituna bino bo bandi ete bato mayele nyoso baza na mboka oyo ba oyo basala ka politique nana lobi na bino baza bato mayele na lobi na bino baza na ba capacité. Mais problème zanine, problème zali e ana moto moko oya lingaka te ba sanga na bango nyonso ba politisi ya Congo problème samboka na biso. Ba mituna moko na moko esika bango bazali na bayi bazana pouvoir, na bayi bazana opposition. Est-ce que mboka oyo Congo eko kabona na ordre dispersé? Est-ce que peuple congolais azana posa ya ba kambina ye ba swana katango nyonso? Ndako oyo tata na mama baswa na katongo midi pokwa basomba ekrapla mbula nini bakosoma lopango mokolo nini bakotonga mokolo nini posi papa ye na mbongo oyo mama lobi to somba liputa papa lobi tenga fana somba pantalon babandi koswa na bitumba mwana moka zoki hopital kasi yango to ko vivre te kasi soki tata na mama bafandi esika moko bazui ata $100 pamba bazui makanisi batie esika moko ndako ane okende liboso. C'est de même que la République démocratique du Congo. Et ça n'a pas de molomus au bazar musika. Balinakate, baï politique, n'a pas fanda et sika moko. Po baï baza batamayel. Ceux qui batiki bango et sika moko, bako banza malam pona mboka na bango Congo. Yango bakabola kakabola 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 kabango. Yango nako yebisa. Moïmbo kanyo se pa ye azali. Aye ba ete, pasi ya Congo d'abord. Un, et outa musika. Na baye to bengaka ba imperialiste. Boza bata mayele boza musika na mboka botanga ka bosala ka ba research bokende boye ba imperialiste baza banani. Pe nazo rappeler bino basala charte, ba koma charte des imperialistes. Ba koma yango depuis 1800 basala charte wana ke Afrika ikovanda isika moko te ba dirijan ya Congo ba kovanda isika moko te po ba banza pona Congo ba ko diviser bango ba ko tia ba division ba querel na katia distraction bango ba ko kenda liboso pasi ya mibale eza ko inana ya bango na bango ko tala ba intérêt ya bango na bango ba ko tia ka biso makelele soki baza libanda ya pouvoir. Ce qui va continuer à faire pouvoir, c'est fini. Babosani peuple ou à tout la katolo, notre peuple. Temituna kamituna, notre peuple et kendaka wapi.
Kasi na eleko oto zali, to banzi ete, esengeli Kongo abanza, pamba te to utu koza mokondi ya mboka ya sika. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mwana ya mboka. Pasasyo de pouvoir esalami, mokondi ya zali, azo kumba misala, to pesa ye makanisi. To banza malamu mpona Kongo, soki irere zali ya kofinga te, yoko yoka jamais, oko yoka jamais, ba kritiko to sala kana ba president na biso africain, e sala maka jamais ailleurs. Oui, kritike zalaka, po baza bato, me to sala kritike nini, fosa ba kritike constructive. Mokondi ya mboka pe ayoki, alibite, peuple nanga azana posona sali kambotel, ya kofinga te, ya kokota na ba banalite te, me ya kotala nenge nini mboka na yo Kongo esengeli ekende liboso. Matamba mingi leto nyeto annonce kaka parlons du Congo, emission oyo koleka na MMTV Mère de Mer, to baki to kolobela politique, to kolobela religion, pe to kolobela culture. To pesi matamba mingi na toute technique oyo ezalaki na biso, to pesi mote na ya nono Amile, le réalisateur un. Soki na tie le réalisateur un. Donc maele le kebele. Ya nono Amile, merci beaucoup. Otenaki biso na compagnie, to pesi mbote na ya mai lolo lukisa, to pesi mbote na mère de mère, coordinatrice ya chaîne MMTV, to pesi mbote na ingénieur Gordi Kisse, moto nzambe nzambe moto, to pesi matono mingi na papi Michopo Kimbe mi préfet à Dijon, matono mingi na ya Rodrigue de Manchester, moto o mondela pesaka bonjour bonsoir, to pesi matono mingi na Yannick Chamba, le jeune patron, matono mingi na mama Sandra Ndumala, mwasi ya papa José Agostino, matono mingi na baeba, sobazuli bako ya koyamba biso, matono mingi na Verle Dikanda, le grand combattant comme tous les combattants, merci, matono mingi na Mobango Unité, le grand acteur qui a beaucoup de capacités, pe matono mingi na Maswako TV, na makasi na ye oye pesi pour te réaliser émission, oye, matériel nyonso, équipe nyonso, te pesi matondo na baimboka to kolobela Congo na balasima potika na malama na bandako Odie TV grâce mi kese ya malale ya malale akasele bantu bena kese solo sa bueno top Congo kese na kese Wankana, Aputoué, Alain Boïka, président Micha Kingelema. Promets tard que jamais. La raison, Diego Kao, vas-y.